Bandeko na ngai na pesi bino mbote na kombo na Yesu Masia mwana Nzambe na bomoi. Ngai Mama Deline na ko partager video oyo makambo oyo na mona ki hôpital ndenge na yebisaki bino na ba video oyo utoleka na lobike na zaki na hôpital pendant 4 jours. Makambo na mona ki kuna yona na posa na partager yango na video o na bandeko nyonso bokolanda nga tobondela Nzamba za na biso. Nzambe papa biso na lola mozaisa ekope na se ekolo Yesu Masia to pamboli to kumisio papa na nyonso sa na bomoi na biso zwa na lokumu papa. Merci na makasi opesi ngai ya kofanda devant caméra pona kosala video o kolo na nga na makambo oyo otalisaki nga na hôpital po ete nga na yebisa pe bandeko na ngai po ete tozala mayele toyeba makambo ezoleka katikati na mokili o papa. Merci pona nyonso sa pona mboka Congo papa toyebi te oza na contrôle ya makambo nyonso ezoleka pona mboka Congo yango topamboli yo tokumisi yo tonetoli ozwa na lokumu lelo lobi pe bien na telemeli oyo nyonso mabe Seigneur oyo kokoka kodéranger nga na temps oyo eza mosinile sans effet na kombo na Yesu Masia pe na nguya na Molimo Santo papa nde na bondeli bongo na kombo tata mwana pe ya Molimo Santo amen. Bandeko na ngai Mama Deline na kosala video oyo pona ko partager nde na lobaki makambo oyo na ko partager makambo o na mona ki hôpital. Bandeko nyonso bolanda video oyo na sengi bino merci ba obo tsaki ba commentaire na ba video oyo utoleka. Merci na bino Nzambe amona bino amona moko na moko. Bandeko o no botali video wana te eza malamu fo kotala video yango pona video o na utosala wana na lobeli makambo ya banzungu o Nzambe ayebisaki nga banzungu wana ya amium eza bien te fo totala banzungu nini oyo tokolambela yo o za na nzungu ya amium soki eza na madodo na kati bwaka yango eza bien te ekopesa maladie à la longue na expliquer yango na video oyo utoleka. Batu ba Mama Deline okomisi kobwakisa biso su banzungu tobwaka su banzungu Mama Deline tosani bandeko na nga su Nzambe alobi tosani ok problème ya te donc Nzambe amona moko na moko osalela banzungu wana longolango somba banzungu bien Nzambe aza na posa tozwa take care ya basante na biso tozwa ka soin ya basante na biso. Nzambe aza na oyo asalaka na bavi na biso mais biso pe devoir na biso ezali pe o tosalaka banzoto na biso bandeko na nga eza temple ya Saint-Esprit. Banzoto na biso loko eza ba temple ya Saint-Esprit il faut to bongisa yango. Nzambe aza na posa to bongisela ye temple na ye o eza biso banzoto na biso do yango wana en tout cas bwaka banzungu wana donc na lobelaki makambo ya kuna na video wana na lobeli pe makambo ya soki oza likambo fo oyebo maladi ozobela alors oyebisa mutu monguna satan pa kota na maladi wana baki na video wana donc fo kozala ekenge vraiment makasi. Napesaki exemple pasteur moko banda kokata bato bakamo na Kinshasa azwaka ba chance na mwa étoile na bango donc yango wana yo oyo katisa bakamo leo ozalaki kokola surtout mingi bana mibali mwa muke pe basi surtout bana mibali bando kata bakamo po azala makasi abeta bato ba mitu en tout cas fo obondela o récupérer ba biloko bazwaki yo na ndenge okatisaki bakamo wana bazwaki yo quelque chose. En tout cas Nzambe aza pole bakati yo pe bakamo ezaki banzolo koti bakato bongo makila pe bimaki nzoka nde bazozwa ba chance ya bato bazwaki makambo ebele yo o bakataka okomola kamo leo ozali mwa muke bondela o récupérer o nyonso bayibaka yo na nde bakataka okamo na lobeli yango na video oyo toleka. Natiaki pe video ya papa Didier makambo oyo Nzambe atalisaki mpona Congo. En tout cas Nzambe azwa lokumu donc wana pe ezolakisaki ata Congo emate kiti ezangi boye Nzambe akotelema kaka muta suka pe banguna ya Congo bakokweya. Papa Didier a expliqué yango natiaki pe video wana natiaki pe ba video ya ba dessert na biso mibale balobi makambo makasi video pe ya mama Nisha oyo apesi témoignage makasi tolanda yango
nzambe amona moko na moko baolanda ba video o bota ba commentaire bo partage ka nzambe amona bino na video on ko expliquer ndenge makambo na monene hôpital bandeko nanga nazwa kaka po eza mama mbebe nazwa ka ba le nécessaire soki te tokoki na ngata 3 vidéos donc nazwa ka le nécessaire tout ça là ekokata na video o moko no banda nanu ke nga naisaki bino ke na banda ki kosufri penda na tension ebanda komata le ebanda komata tension nange banda ka ndenge nini nazalaka na moins de 30 ans to bwaka ngunda nde so na osambela na ndako na ndofanda mwa mwasi moko nazalaki na misala mabe na ndolo te pe mabe donc so na obondela na ba minuit ya kobeta porte makasi mo mutema epasuki nga muna donc mutema ezosala nga bon yango le na ndoke na hôpital bando mwaka tension ezalaki akomata mais gloire à Dieu pe un jour nayaka kokanga ye ke ye mutu asalaka ndenge wana nzambe asali kaka esuka na obetango un jour na ba video musule na kolobela makambo ya bongo nde esika tension ebandanga après wana 2002 après na ekokoma na basalisa ba examen général po babi koza na moins de 30 ans de nini okoza la tension likolo boiseke o malade moko eza kati na o basala ba examen entre basala ba examen général bamona pe lokote nde na ba 2003 to 2004 ba ekopesa kisa tension bon nanda komela ta après na bi anamela bato baboye babi komela toza na mwa nke boboye so melango bandomela on vi mobimba mais na mukuse ka tema docteur no mo ka tension zo mata o changer nga bakisi nga mona décider na mela ngo ka un mois tension nange kenda ki banda 2004 wana ti 2011 na tikala koza na problème moko te ya tension et aki kozonga na 2011 na ebité pourquoi et akozonga na 2011 na ebité à part wana na ebi pe ke famille ezaka vraiment na maladie ko eza héréditaire eza tension bato basouffra mingi tension de totelemela yango ka na baprière tobondelaka na baprière ekende bisika bikauki ekata na makambo ya tension oyo na famille na yebi te loboko ya nzambe eza likolo na biso akangola biso na bamaladi oyo ya tension oyo bakoko na biso babelaki yango bamama ya biso babeli eyeti na biso moko donc en tout cas nzambe asunga biso mpe atokangolama nango nga personnellement nakangolama na nga nakangolama nango mais ok après sikoyo après bandeko na nde nayebisaki bino le 2011 wana le tension ezongaki nga siko nakanisaki kesio na melika akisi nde esalaki nga na bane euti oleka le nomea nayaka akisi ekesila mais après le na bandi komela kisi na ndi komela kisi mais na nobosana yango mwa 2 semaines namela akisi te le na mwa tension mati nazongeli kisi bakopianga ya 3 mois nga na kosala nango ata 7 mois ka na kisi moko wana na kisi ya 3 mois donc ezalaka nga bama mpasi mpona komelamela bakisi après toyei kokoma fo ya na ndai komela en tout cas na oloba vérité le nazalaki na problème ya tension soki nameli kisi soki nazomela nanga kisi nazalaki très bien tension nanga pende ezalaki kitoko so naomela nanga kisi tension emata te mais soki natiki kisi après 2 semaines omona tension emati nde esika eyaki kosalaki emona tika kisi emona azongelaka bongo nde toyei kokoma na ba 2000 fe ya 2018 ba 2018 nde nzambe andi koloba nanga funa tika kisi attention wana eza mabe nde kisi yango mpe na ndoi komela ekoma ekosala nga palpitation médecin aye kochange nga kisi mosusu achange nga kisi mosusu attention wana ekoma ekosala nga palpitation nga bia yango nzambe andi oloba nanga natika kisi eza mabe eboma nga aseka ayebaki ke eza mabe nde après toyei kokoma kisi yango wana so nzambe akontinue kaka koloba ke natika kisi wana tension nde nayaki kozwa décision nde na 2020 nde nayaki kozwa décision ke natika kisi wana ya tension nde nabondelaki liboso na ndo oloba nzambe poso natiki kisi nzambe abi natika kisi tension eza mabe kooboma nga soki natiki kisi tension modele emata nga funa zongelaka kisi modele nga banzambe me bikisanga na liboso na kisi na tension so obikisi nga nsima na otika na kisi tension mais nzambe kaka loko asala makambo na ndenge oye moko alingaka kosala na ndenge biso totindaka ye te na ndenge oye moko asalaka
nde en tout cas bande ko sala ke tension nanga ezalaki vraiment kosila te so na tiki kisi soki na bandi kisi quelque jour après ekobongi nde sikoyo bandeko le nazwaka décision wana natikaka kisi wana nazomela baai nazosala mamosuka nde nabetela ye bino wana nde après tension mataka mpe eya kosila nakokoma bien mais na bande kokontrole ka attention nanga nakenda na pa médecin te nazwa kisi nafanda nanga na ndako mais naza na tensiomètre nanga natalaka ezozala nango bien sikoyo naremakaki tension nange banda komata soki nalelika bwa mungwa bien na siliki so na siliki tension ekomata donc nayebi ke funa mela ai lokwa na silikaki elomwe mpe nga kanda na omela ai epuis na soki nalelika bwa mungwa bandeko na nga soki omoni ke eloko wana oza allergique nango kolia te komela te fo tozwa basoin ya banzoto na biso tobatela banzoto na biso bandeko na nga naliaki likabo ya mungwa miko euti oleka panda 3 jours nalelobi okuna likabo ya mobesu mpe ya mungwa me nga moko na mutu na nga nayebaki kende na olia na likabo ya mungwa boye na osala kiri na nga ya ai ekosila na ndo baka na obandango lobi nakomi kosanti tension emati nazovivre kaka tension nange eza komata me nakipa yango te me nazoyebaka tension nange eza komata na moni pe ke tension nanga emataki ekoma deja ba 17 deja ezebele na remakaki yango eza na basigne oyo nga na remakaki tension emati nde nasalaki pe kiri te toyei kokoma le 18 tokoti retraite le tokoti retraite deja so oza pe tension komata olali pe bien te etombola sous tension nde tobimi retraite avant tokota retraite nzambe ayebisi papa dide ntongo moka papa dide alamuki abi na nga ade nzambe alobi na nga tozwa soin ya banzoto na biso abi na nga zwa soin ya nzoto no mwasi na mpe azwa soin ya nzoto na ye mpo soki bozwi basoin ya banzoto na bino te bokobela mpe bokufi mpe donc bandeko na nga eza na baliwa mosusu eyelaka mpe biso mpo ozwaki soin ya nzoto na yo te ozomona bien tension eza oyo ya omata ololuka ata quelque chose omela okota na deline télévision otala bapratique nini balobaki mpona tension omela me omelaki te donc nde nakende kosetrouve na hôpital ndoki ya liboso eza nga moko négligence na ngai nzambe abi bozwa basoin basante na bino so bozwi soin ya basante na bino te bokobela makasi mpe bokufi leka papa desinga bongo na santaki ke nzambe alobi na nga mpo nazokipe te ole namela ta baai na nga namelaka nazokipe na nga te mpo na kosala na nga mpe 3 mois nameli ai te me nzoto eza nango bien me letiri kese ningani olelika abwa mungwa emati so tension kende na ai sala traitement sala pratique ya batraitement wana po yoka bien me nasalaki yango te bandeko na malgré nzambe alobi me nasalaki yango te nzambe aloba na bafaçon oyo akoloba akolobana mpe ke adeline mela kisi moko po tension eza likolo me asalaki yango te akende koloba na façon oyo alobaki na biso donc ozosanti ke nzambe asepelaki te ndenge na négligeaki sante na nga nzambe asepelaka te to néglige basante na biso bandeko na nga nde après eloko nini eyaki kosala ale toyei kokoma lundi après retraite lundi nango makila ebandi kobima nga na zolo ebele bandi kobima na zolo makila ebima na zolo boye ndeni nasala effort pa nakangi zo na kalme yango esili moins de 10 minutes esilaki après toyei kokoma nga nakoti na internet mbamo tatata pourquoi makila ekobima na zolo naye komona ke eza tension mutu esali bona internet baexplike ke eza tension mutu ebimisinga makila na zolo ok c'est bon kasi babi eza vraiment situation mo grave te boye ok mais omona boye osepela te mpo makila po so okanyon te kotondisa mpe kopo otie mpe boye kopo etondi na makila donc vraiment eza situation mo kitoko te nde naye koloba ke namela nasaki ya ai le même jour wana nazwi ai na niki papa na meli nalali na bilobi mpe a journée mbafuna mela ai 3 fois journée mobimba me nasalaki yango te bandeko na toyei kokoma 20h ya journée ya mardi makila ebiminga lisu na zolo nakalme yango lisusu nga bi vraiment funa mela kisi ya namela nino ai mpo eza tension moto esanga boye nazwi su ai na meli onde na bayi na omela ete namelaki te bandeko na bilobi kaka bafuna bandaki lobi nango tokomi mercredi
makile biminga lisusu ebandi kutu 14h ebiminga 4 fois moins de 10 minutes oyo asuka esaki plus de 10 minutes nde ekokata tolali tokokoma jeudi makile bandi lisusu kobimanga ebandaki 9h ekati epe ebandi su 11h so nayebisi bino makile ezobima na se moko nabengaki natiaki kamera nga bitala makile ezotanga nga akamwe makila ndenge kokobima boye mutu boye nga bisomo nde leri jeudi wana ebanda okatana lisusu te nazalaki oblige ya obenga papa dide na makile ezobima ezokatana te nde akataki mosala ayaki amemai nga na urgence bandeko na nga tokomi na urgence kuna tension na nga ekomi 21 lokola nde pe na bandeko kosenkete pe ndenge makile ezobima nazo c'est normal pe tension edeborde pende matasu makasi nde ekomaki 21 makasi nde médecin alobi ke yango esaliki makila ebima na zolo aexplike nga tozala na bavene mo ana zolo ezalaka tellement mike ezala fragile les tension ematio ebanda okamwisanga nga baliboso te tension ematanga ndenge esali nga boye bon nzambe ka alingaki vraiment ke mpona yeba kotosa kozwa soin ya kobatela nzoto na biso ozomona ok donc oyo yango tolobaka nzambe azobatela oyo mo mpe mibatela do yango mpenza eza nécessaire tolobaka yango ka bilobele nga mokomosi na ndo oloba na ndeko mo o eza wapi na bible nzambe aobatela oyo mo mpe mibatela eza wapi na bible eza te na bible mais eza nécessaire nzambe azobatela oyo mpe mibatela nzambe alingaka biso to mibatela bandeko na nga nzambe yango abina biso to ya mayele lokola nyoka do tozala mayele to mibatela nde sikoyo bandeko na nga le nakomi kuna na urgence bazwi eloko mo bakoti nga na zolo bakangi nga hémorragie wana na zolo ekangami mpe alemba moko médecin alobi falo ya lobi to longolo eloko yango mais rendez-vous nazwi lo place te nazwi lo rendez-vous lundi wana toza jeudi nde sikoyo aki koloba ke bapesi nga kisi po tension ekita bapesi nga kisi na meli nde to ayebisi infirmier wana tala eso tension na ekiti bimisaki onga ne ndako mbala moko toyekokoma ba 16h batali nga tension na nga ekiti na 16 lere ekiti na 16 mbamo médecin alobi ok fo ekite ezala moins de 15 so eza moins de 15 nde ezongisa ye pesa esu kisi opo ekoma moins de 15 azonga ndako nde ayekopia kisi wana bandeko na nga na meli kisi wana vers ba 17h bayekotala nga tension ezongi na 19 na médecin akamwa abi ndenge tension ngo ezongi na 19 en tout cas wana fo to perfuser yo bandeko na nga batenga mai babandi ko perfuser nga nde babandi ko perfuser nga nde balobi ke mai wana soki kaka ezokotaka malembe ti soki bazokontrole tension soki tension na ekomi na moins de 15 bakata mai wana nde en tout cas tension ekomaki na moins de 15 te ti toyaki kokoma ba 20h le tokomi na 20h bamatisi nga sikoyo na ward do na pavillon ka toloba bamatisi nga sikoyo kuna mpona urgence ondire bato balalaka te bamatisi nga sikoyo kuna bapesi nga chambre le infirmier wana ekozwa nga oyo azalaki na chambre wana oyo azomata na nga likolo ayekozwa nga yebisi nga boye abi madame chambre na oke kotia yo en tout cas faut sipoter po eza na mwana mwasi moko kuna mwana mwasi wana banda yaki azosambela alingi kotika kosambela te tozopekise alingi kotika kosambela te donc lelo yebake ozala na dérangement moolala bie eza te mpona mwana mwasi wana en tout cas sipoter kaka nga bi problème ya te na osipoter na motema nasepelaki nga bi nakekota na chambre oyo moto azosambela esa nga oto bien naso nasambeli na sisi nalali na nga motu mo pembe na nga azosambela esala nga kitoko nga bi soki kutu boyebaki kutu ke nasepeli bandeko na nga nakota na chambre yango mwana mwasi anga azalaki te mbala moko infirmière wana loyebisi moninga na bi moye bazala 2 personnes awa eza te po porte eza te porte ya toilette eza te sikoyo ndenge nini bazala 2 personnes porte ya toilette eza te so moko akoti toilette esala bien te na moko oyo aza awa donc yango wana il faut totia kaka mwana mwasi wana azonga su awa te topesa chambre mosusu balongoli mwana mwasi wana nga tunabi seigneur ta mosusu eloko oyo omemaki nga awa na urgence oyo eza mwana mwasi opo balobi azosambela makasi me balongoli yesu awa boye ndenge nini nga bi so mpe eza manevre monguna satana nayebi te
na eleki nango nde mbala moko en tout cas na kati na nalobaki ke mwana moso lokola azosambela nga ndenge naza awa en tout cas le nga na obima hôpital na ye pe fo abima en tout cas nalobaki ka quelque chose ke na obondela pe mpo na ye mage ye moko asambela me nga ta mosusu nzambe amemi nga mpo na ye elekaki bongo nde bandeko na nga naye baye kotala nga batali nga tension na air wana na 20h le tokomi na ward eza pavillon tobaka pavillon bamemi nga kuna mpona urgence bato balala te le tokomi na bandeko na baye kotala nga tension mwana mwasi wana infirmière wana atali nga tension boyoka atali nga tension na nga eza bien ekomaki fo ya 14 tension na nga 14 mbala moko ayebisi moninga na yo na tension eza 14 bamo moninga na abisi c'est comme ça tolongola mai oyo totie po moins de 15 fu tolongola nde balongoli mai oyo bande koperfuse nga nde mbala moko infirmière wana oyo atali nga tension atuni nga alobi na nga oza na muntu oyo akoya kotikela bilamba lobi nga na yebisi bakotikela nga bilamba mpo na nini abi mpo oza hospitalize fo bakotikela bilamba nga bino nga naza hospitalize te alobi na nga ozolota oza wapi oza na hôpital oza hospitalize nga bino non nayaki na nga kaka mpo na tension na nga nde bamati nga mpo na tension na nga nde mpe tension na nga yo moko otali yango omoni ke tension na nga eza bien lobi na ntongo na kobima na nga nakei alobi non babima bongo te mpo awa docteur mutu adesidaka abi bato ebe bayaka balobaka nde yo lobi na ye naka mpona boye me lere ekomaka awa batikalaka mpe bamoin batikalaka nga na kamwe nga na bi ata moto aza na ye na sante malamu aotikalaka awa abi nanga meso ozali sante malamu olinga oza an hôpital te nga na bi me nayaki na problème ya tension kuna na se soki tension na nge ekomi 14 banda na moi me na ngai nabima na nga sikoyo tension na nge ekomi 14 nayebi te so bobimisa motu na butu te me lobi na ntongo so botali tension na nge eza nango bien nabimi na nga abi de toute des façons awa médecin mutu adesidaka donc docteur mutu adesidaka yo mutu malade okoki kodeside te totala lobi docteur aya kokutana na yo docteur mutu akodeside soki obima to obima te bato nyonso balobaka bongo akei lere akei bandeko na nga natikali kotikala natikali wana nakamwaki kaka ndeni mwa moso alobi maloba boye nde toyei kokóma na minuit le tokomi na minuit infirmière mo mosusu aye atali nga tension na nge ezongi su likolo tension na nge ezongi su likolo ezongi na 16 abi ndenge eza na 16 botika nazongisa su mai azongisi nga lisu mai ebandi su kokota nde toyei kokóma wana na minuit wana sikoyo tobengani na bandeko tosambelaka na bango biso tozalaki 3 personnes na ligne tobengani na bango tosolola kaka minuit ebeti tobandi prière makasi tobondelaki makasi bandeko na nga na minuit toyei kokata soki heure nini topemi moke tosololi tozongi su na prière ya 3 heures tobondelaki le tosisaki prière wana nde tolali nalala boye bandeko na nga nayei komona leka na se ndeti na kangamiso namonaki présence ya elongi ya mama na nga namonaki image ndeti namoni ndeti image ndeti ye me eleki mbango maonga na bi namoni elongi ya mama oyo abotango nalobaka namonaki image ndenge abi aseke présence ya mama eza pe na chambre nga binzambe ezwa lokumu nde après naye komona leka na lali boye naye komona ke bamama mibale batelemi na porte na porte bato bazoya groupe baolinga bakota na chambre bango discussion na porte bokota te bokokota te boleka mona te tokota biso bayebisi biso fu tokota na chambre bayebisi biso fu toya na chambre bamama na bazoboya bazosala discussion mwa groupe yana bakei apres groupe mosusu bakoya lisu balingi kokota donc wana nga naomona yango na ndoto makambo wana ezoleka na chambre na nga so bayimba kota bamama mibale
ba mama na biso pe ba africain balata maputa mena mona bilongi na bango te pona yeba ke eza mama nyina na tsaki kana bilongi na bango te na oso na bango me na tsaki kate na yeba ke eza bane na omwaka ba mama na obenga bango pe ka ba mama ndemba mona isi bango bi ba mama bazo ko tungisa bino bato vraiment babi bazo yebele bana posa bakota mais biso awa to telemi na porte muntu moko te ya mabe akokota awa na chambre oyo zali ngana bia groupe mtu ba yeba ndi ko disite bo kota te bango babi toko kota mais bazo swana kana bazo disite na maloba bo kota ate muta kokota te bango te to kota biso ba biso to akokota awa chambre ofuto kota mamonga na eko mona ke na telemi sikoyo ngana bi lokwa ba mona ngana za ola na mbetu yango ba kanisa ke na faible yango wana funa telema nde na yaki ko telema na rejoindre ba mama wana na porte le na esprit na bomoto te na telemi na rejoindre bango na porte ko rejoindre bango na porte nde tokomi biso misato ba mama to telema na porte siko groupe ba tous ya mabeso ba ye balingi bakota biso tozoboya na nga pe na ba okota te so bazokamwa me chambre ngo mutaza te na mbetu ndenge ni mutaza te na mbetu me bato bazosive yango mo batali babi toke na biso toke mutu pe aza na ete na chambre o me bino bosive chambre pamba mutu aza na ete bino misato botelemi bozosive chambre o mutu aza na ete na mbetu tozomona mutu te nzoka nde mutu yango oyo azalaki na mbetu ezalaki nga na telemaki wana nde bakokaki kokota te na chambre wana et puis bakomi koleka po bazomona ke mutu aza te na mbetu mosusu azoloba me ndenge nini mutu aza te na mbetu me bango misato bazosive poso bato batelemi bo na porti seke bazoboya biso tokota bazosive mutu maladi me siko bandeko na nga le tozala na bohôpital tozala na baange bayaka kosive biso basiveaka biso nga namonaki bamama so nabenga bamama eza so nabengi bamama do engeloba naoloba mama ko abotanga nazoba mama mwilu naoloba mama kipavita nazoba mama nzinga mama mafuta bamama na onayebi na lotaka bango na bandoto na nga so naoloba bamama eza bango ozomona bazalaki bande kosivenga nga pe nakomaki na bango nde seni wana eyaki koleka bongo apres na ekosusunga le na susungi na bonde na pambolaki nzambe nga bato mabe balolinga bakota bakosala nga mabe me bazokoka te po tozo bamama baza wana bazo koprotege ngai na binzambe kumisama oza vraiment malamu mingi nzamba puntulendo oza nzambe oyo oza vraiment malamu nde na ekobanda na lala sumu ke boye namoni nga nayebi te so na olobaki nga nabimaki na nzoto na nga so na oloba nde namoni nga na telemi na esprit na nga ebimi ebandi kokende nga mona tuni nake wapi nde na bandi kokende nake na bandi kofongola baporte ya bachambre mosusu wana le na fongoli porte ya liboso na fongoli nalobi eza yo te mutu naoluka nakangi porte na fongosi porte mosusu nga bi eza yo te mutu naoluka eza yo te naoluka mutu me eza yo te nakangi nakomituna nazoluka nani nzambe na nga koma na kobima boye na nzoto na nga bandi kokende koluka naluki nakota bonga beza yo te place mo nakoti namoni mwana mobali moko azalaki akolala mbala moko nalobi ke nde nakoti nayebisi nga bi eza yo te mutu naye koluka me na otiko te lokwa na kuti awa na otiko boye te natemisa mwa mobali na mbetu na bandi kotambwisa nde totambwisaka bana mike so bandi kotia bapasika na nde otambwisa ebongo papa atamboli bien anayebisi ezonga na mbetu wana okobima hôpital okomi bien apres nabime mutu naoluka eza yo te nakontinue koluka nakoti so na chambre mosusu natali nga nabi eza yo te naoluka si na suka na ole na ekokota na chambre moko nabi voilà mutu naoluka eza yo nde mutu nazoluka banda na bandi koluka eza yo mutu nazoluka na moni yo sikoyo nde na ekomonake nazongi na nzoto na nga na susumuki ekatanaki place wana nayebi te ezalaki nani oyo nga nakendaki koluka nayebi te mwasi to mobali eza nani pourkui nakendaki koluka ye nayebaki te ezalaki nini mais nde nalamuki na bande kokomprendre nga bi ekoki kozala mwana mwasi oyo balongoli na chambre oyo balongoli na chambre oyo ekoki kozala ye oyo nga nakeluka nga bi antuka nzambe makambo asalaka oyo tokoki koimagine te nde eyaki koleka wana toza na butu
ya jeudi potokoma vendredi. Première nuit na kati ya hôpital wana. Donc butu na ngai ya liboso na kati hôpital wana. Toyeko koma na vendredi wana tokomi na tanga ya te jeudi ti vendredi. Butu ya liboso jeudi ti vendredi. Toyeko koma vendredi. Le tokomi vendredi eloko ni elekaki vendredi nakende nango kaka oyo eza nini infirmière wana oyo alobaki na nga ke mutu akotikila nga bilamba oyo alobaki ke mutu akotikila nga bilamba oyo alobaki ke docteur mutu akataka makambo awa so mutu aobima to mutu aobima te namoni ye aye kotala nga lisusu tension sava nga bisava atali nga tension na nga bien normal tension 12 tension na nga ezalaki 12 abi na nga natuni ye namonaki mpe nga mo 12 me natuni ye mpe abi na nga tension no 12 sava nga abi gloire à Dieu abi na nga gloire à Dieu tension ezalaka nango bongo emati ekiti nga abi tension ezalaka kaka emati ekiti nga abi mais na ndenge nini abi kasi koloba nokutu gloire à Dieu te po tension ezalaka kaka bongo emati ekiti nga abi non so nga naza abozongisa nga mai po tension na nge kita ndenge ezala soki ekiti emati seke etina bootya mai eza te ote mpona oyebi so kaka tension ezalaka bongo eza ndenge wana po ndenge ekiti boye ekomata nango so nga nalobi non ekomata lisusu te na nkombo na Yesu Masiya nayebisi nga na bi ekotikala bongo na nkombo na Yesu. Alobi tension esalaka nango kaka bato ndenge wana ekiti emati nga bi non ya ngai ekotikala kaka boye ekomata lisusu te na nkombo na Yesu. Nde siko ya repete maloba na nsima na lokola azalaki noir mais azalaki noir mais mutu na biso mangala te tosola ne na français nde nayebisaki ye nga na bisi nayebisi pour moi ça va rester comme ça au nom de Jésus. Le nayebisi ye bongo bandeko na nga mwa mwasa na seki pour moi ça va rester comme ça. Pour moi ça va rester comme à répéter siko maloba ndeti ya kochola o nga na lobi ekamwisi nga comment mutu akoki kozala boye le azosala bongo azokende pour moi ça va rester comme ça, pour moi ça va rester comme ça au nom de alobe kutata au nom de Jésus onte nakamunga bimo moso aza na problème aza na besoin bato na hôpital seke bato baza te na hôpital yango alingi nga naza na hôpital to ndeni nazalaki na idée te kaza na misala mabe nde bandeko na nga nakamwaki infirmier yango abimi kobima abimi nga kale natikali mbala moko vision kaka nalali te kaka nde natikali na kaboye na mbetu na otala na koti na vision miso ya molimo soko efungwami namoni mwana mwasi wana azongi lisusu donc wana na esprit donc abimi me esprit na ye ezongi ozomona esprit na ye ezongi donc azongi aye alingasa aleti asimbanga na boyi no kosimba ngai te nde na susu mukingabi nzambe nanga mwana mwasi osika aza na misala mabe na ndokanisa makambo alobai na nga lobi na ndenge asali lelo nga na bi ayebi makambo azoloba Seigneur na kamwe ka wana nga na bi nga kuto kolonga nga te po oyebi te nani o nga nazali na kombo na Yesu Masiya okolonga nga te soko oza na posa nga natika na hôpital olonga nga te nalobi ka bongo le na sisi koloba bongo bandeko na nga nayoka litoyi ya molimo efungwami nga noki litoyi efungwami nga nayoki mwana mwasi na azoloba nayoki mongongo na ye nazomona ye te me nayoki mongongo na azoloba elle dit que elle ne veut pas na susu nkinga bi mwana mwasi awutia nayoki azoloba alobi elle dit que elle ne veut pas donc ailobi nayebi te soki alobi pa banani ke nga nalobi ke nalingi te na bandi komituna eloko nini ye azoloba ke nga nalobi po alobi ke elle dit que elle ne veut pas donc nga nde nalobi ke nalingi te nakamwe
nganabi mona mwasi oyo azwi mandat ko azwi mission bapesi mission akosala na nzoto na nga. Donc seke makambo ka azoloba na nga faleki na ndima so na ndimaki eloko moko kaka nge esala bongo esika naye kocomprendre lere alobaki na nga ke tension ezalaka kaka bongo ematie ekiti nga nalobaki ke en tout cas ya ngai ekomata lisusu te ndenge nga nalobaki ke lobi le alobe na ke bakotiki lobi lambo fandanga bitenga na kobima. Donc ezalaki deja aeshuwaki lelo siko aye aesangaki tension ezalaka bongo ematie ekiti nde yango siko nde aye na comprendre te. Donc eloko mwa mosana loba bon nayebi te soki eloko nini oya lobaki nango ngana o ngana yebiseke ke ya lobi na bango ke alobi ke alingi na ye te aboyi na ye na te so eloko nini ngana boyaki so pe na boyaki on physiquement so pe na molimo na yebi te na ko comprendre ke mwa moso o aza na misala mabe. Wana toza vendredi na tongo nde toyi kokoma pardon lere atalaki ngai tension baya kotala nga lisusu na minuit emataki ya tala nga na 20h tension ezalaki bien na minuit emati bazongisa nga sumai na yebi te so na lobion na minuit emataki bazongisi nga sumai na 6h le ye kotala nga moni yango eza 12 ale nde tosali tolobi wana nga na ye akei nde sikoyo na moni azongi na vision na nde naaki mpe koyoka ye su lito efongami na yoki na infirmier mosusu aye alobi na nga ke bayebisi nga tension eza 12 aye kolongola su mai wana bandeko na nga toye kokoma ve ba 13h 14h docteur aye wana toza vendredi docteur aye mwana mwasi na baki na nga docteur mutu adesidaka mutu aobima peut-être to aobima te nga na yebiseki nga na bi o ata mutu aza na bonne santé do docteur fakanga ye ka awa docteur faut kanga eka ata mutu aza bonne santé do faut kaka tikala wana docteur akanga ye aminanga me yo za na hôpital nga na bi me naza na hôpital tension na se komi bien comment docteur ake kanga nga na hôpital eloko ye fa décider ka bimisa nga po tension na nge komi bien nde toye kokoma docteur ango ye wana pe ayaka te aye wana toza vendredi bandeko na nga vendredi docteur lere aye alobi nini ayebisi nga abi madame ndenge ozana okata komelakisa tension mponga mo mpe nayebise bonke na kata nanga komelakisa tension banda ça fait 2 ans nayebise bango vérité na kata nanga nde alobaki eza mabe fale kozonga nga me na bande kotala nanga tension nanga ezalaki bien pendant 2 ans bifale ka komela ngabi o ngami nazalaki nana tension te fale ka komela ngabi non nga namonaki ke naza na pareil nanga pendant 2 ans elakisa nga tension eza bien kaka mikolo nde kaka ça fait 2 semaines nde tension euti omatanga awa nde bo poko kinde kwa médecin te bo biloko eleki kaka nde ba médecin bazalaka nde aye koloba na nga boye boyoka makambo médecin alobi na nga madame ndenge oza wana loko attention oyaki attention ezalaki ya komata nga vana tika ofuna s'assurer ke tension na ekomi stable ezomata kokita te ekomi stable nde wana nde nga na kotika yo obimi hôpital ya liboso na yango wana ya mibale lobi cardiologue fa ya awa atala motema na yo peut-être nde tension na yo emataki bongo ebebisi quelque chose na motema na yo cardiologue fa ya atala motema na yo soki kaka cardiologue amoni quelque chose na motema na yo ya bien te yeba yango ke okotikala an hôpital na kokango na hôpital ti mokolo motema na yo ekobonga. Ya misatu bakosala o prise de sang soki eloko moko emonani kaka na makila na yo ya bien te yeba yango okotika an hôpital ti mokolo okobonga na koti libero te soki oza bonne santé te. Na kamwe nga nayebi ke akoki koloba na nga ke bima kende luka médecin traitant loko oza médecin traitant te ke luka médecin traitant akomelo bakisi epuis luka cardiologue loko attention emataki yo makasi luka cardiologue atala motema nga nayebaki aloba na nga bongo me akangi nga na hôpital asala baexamen na babi baosala ngo lobi wana toza vendredi alobi lobi nde bakosala ngo eputa lere azalaki wana bona yebi te peut-être fo esalamaka na ntongo le ye ayaki ezali ba 13h30 bakosala mpe le même jour mais ok problème te abi baosala ngo lobi bandeko na nga nayoki nde médecin alobaki
mais na kamwa ki kaka comment médecin wana lobaki so tension combien na bima mais ye alobi ke oyebi ke soko oza na Saint-Esprit te okomona ke docteur oyo aza na bolingo alingi santé na nga fo ezala bien asasire moko alobi mpe analingi nasasire ke okomi bien oza na problème moko te ni na motema no ni quelque chose na nzoto na yo eza nini te nde wana na kobimisa yo hôpital mais kaka baexamen baosala soki kaka ebimi mabe okotika en hôpital ti mokolo okoma bien nga na bioke nakamwaki nga nakanisaki bongo te natali na bi donc mwana mwasi wana oyo nakangi ndoki infirmière wana nakangi ndoki donc yango alobaki ke médecin mutu adesidaka po yebi ke médecin na bango alingaka kobimisa mutu bongo te il faut asala baexamen bien ndenge nini ok problème ya te to na fandi bandeko na nga toyei kokóma na journée yango wana toa vendredi baosala nga baexamen lobi samedi bandeko na nga toyei kokóma vers ba 20 je crois bandeki nga ba 21h vers ba 21h nayebi te so na obenga o mpe makokata na ye so mpe na obenga o motema kokatana nayebi te ondie motema nangi komokatana donc nakómi kosala ndeni donc nomosala bon à partir ba 20h nakómi kaka kabi nzambe na nini nakomomona nonono na nzoto mobimba ke na beli ngabi nzambe na nga nazalaki na nga bien motema ekomokatana ezozonga motema ebanda nga ba 21h toyei kobenga na bandeko na 22h nayebisi ngai awa mwaye te motema ekomokatana nga siko médecin alobi na nga ke lobi cardiologue akoya aotala motema na nga ndeka tokomaki awa toza na 22h oyo motema ezokatanaka nga nazokoka te nazomwa mpe ake nakomi maladi siko nayebi te tobondela kaka bandeko bazobondela nga nazokoka na kobondela te bandeko nayoki mpe ake na beli yango soki oza bonne santé so babike tobondela bandeko na nga bondela bimisa malobo koloba po eza na temps moko na mbeto hôpital odonga kutu nde tobondela bona oyokaka bango don na mitiki mpo namoni ke naza susu nga te namoni ke nzoto na nga nakomi muta maladi wana tension eza bien bandeko nazalaki kutu tension 21 mpe mekatanaki te motema ekatanaki te ekatana ezonga bosiko tension nange eza bien ndeni motema ekomokatana nga boye na nde kosala ndeni omoni bana mike so bebe aleli mingi aleli mpenza lera kolala soki alala komota azosala bongo ndenge nga na bandeko kosala bandeko na nga ngabi seigneur oyo eza nini nazokoka te naokoka te pongi moko oyo kaka ya makasi ti tobondela mwana lali na ngai eleka mpe mango ekatana mpo so ekatani lere ekozonga elamusinga nde ezosala nga bongo mwana prie mwana moteto akosisa priere na bandeko tobondeki na ba 22h ti ba 22h45 tosisi priere nde toyaki kobondela su te na minute mpo bandeko bakokende mpe misala bandeko na ngai elo nini elekaki naye kolala nazokokolala te don nakomi mpenza mutu ya maladi voi meme kutu nabengi bainfirmier baye kotuna nga soki savanga na boya wana toa na priere na biya boya nayebisi bango nazosentir ondie naza na oxygène te naosentir ondie oxygène ya te naosentir nalobi teke motema ondie nalobaki ondie na explike infirmier moko wana naoyoka ndeti motema na nga bien te nazoyoka mpe ondie oxygène bandeko na nga naoyoka ondie nakomi étouffé ondie ke naza na besoin batianga oxygène nazoyoka ondie bongo le nayebisi bainfirmier na balengilengi ya solo bakemba mo bazwi bapareil mo baye nango wana bapareil ka ya tension appareil ya bifo atala nga saturation babenga yango eloko batalaka na mosapi ezalaka très très nécessaire
bata la saturation nanga po yango nde mutu kolakisa nga eta elakisa bango eta nini nakomi nango bata la saturation nanga eza 100%. Donc 100% nge lakisa mutu aza a bonne santé kutu na âge nanga nakoza ata na 100% te bato mingi baza 100% ezalaka bana mikie ozomona. Donc ezolakisa ke anticorps eza makasi donc ezalaki 100%. Nde babi madame oza na besoin oxygène te nga bino zokondi na okokopema te na oyokondi na okopema te babi nanga oza na besoin nango te mpo oza très bien totia oxygène te basi nzela bakei mais na pambola nzambe nga binzambe ezwa lokumu mais nazosanti ke nazokopema bien to nde malgré zolo ezalaki ya kokangama moko bablokaki na kati bablokaki na opema na zolo moko na munoko ya ofungwama mais malgré ça mais na omona ke eza insuffisant mais pourtant nazalaki bien. Nde après naye komona bandeko na ngai lo nini ekosala na bundi bongo tito ekoma 2h55 ngabi Seigneur pourquoi nazo souffrir boye naza kolimbe fai na lala na nga noko lala te pe mezokata na nga pona nini mute mezokata na ka boye nzambe na nga eza ni sunga na lala na nga ta na lala na nga donc nazo mwa ke na lala na nga kaka kutu na lala pe mango ezokata ne kata na soki pe ndenge nini ka nzambe moko ayebi na kobanga te mpo nga na yaki anazaki na bapema boye te ide kutu te ke eza je basali nga na hôpital bandeko na nga elo nini yaki koleka nde après wana tozaka vendredi nde toyei kokóma na 2h du matin mpo totalela ntongo ya samedi nde naye komona namoni nasengi 2h55 nga bisene nalala nazoyoka bien te nalala nde kaleka na bondeli bona 2h55 wana nalali na sifu eyalaki ba 3h naye komona na chambre wana nazalaki bandeko na nga bato batondi ebele na chambre wana naomona na ndeti na ndoto ndeti na vision bato batondi ebele na chambre bato naomona na chambre eza bateni nyonso ya uniforme oyo nga naomona na hôpital wana nde bango wana nde nazomona na chambre na nga wana bandeko na nga batondi ebele bateni nyonso oyo ya badocteur ya bainfirmier ya bato nyonso nazomona na ba oyo meteni oyo bato banaye kwa koservir biloko ya kolia banaye kosala nettoyage donc bateni na bango nyonso nazomona batondeli nga na chambre wana nayebisi bino ezalaki bitumba nga na bango nga moko nazobunda na bato ebele na chambre nazobunda nobeta bango na kombo na Yesu pa na beti na kombo na Yesu na beti na obeta bango mpe bazobeta nga tozobunda bandeko na nga moko nasali effort na lamuka omoniki ololota ndota bitumba na osala effort na lamuka ko nayi nasaka na lamuka boye pa nazongi lisu bitumba et continue ti 4h du matin nde naye kolamuka nde 4h du matin nalamuki na ndiko bondela na bondeli nde na comprendre nga video bato bande koleka banda olinga bakota donc eza bamama bazalaki te o baprotegeaki nga nde esengaki siko nga moko na bunda en tout cas na bundaki na bato wana ti 4h du matin bandeko na nga 4h du matin ekosila na bonde na 4h na bonde na lali na zuma mke pongi 6h ebeti infirmière moko ekobeta porte lera abeti porte na lamuki aya azokotaka na otelemela na kombo na Yesu Masiya okosala nge eloko moko te nga nakangi bino nyonso bozaza bandoki bainfirmière oyo bozaza bandoki boboye na ndiko koloba bon boobundisa nga na oloba na kati na nga infirmière wana ayo wana tali nga tension mpe ezalaki bien nde alobi na nga ok c'est bon kasi zonga no na pongi le kaka bimi bandeko na nga na koti mbango na vision na moni susu infirmière na azongi ezalaki infirmière oyo andoki wana te wana siko infirmière mosusu na moni ye azongi na vision na komi siko na vision donc ale yakei kaka na lali kutu te mbamo mpuna koti na vision na bandi komona ye akoti azongi lero azongi tobandi kosola ni tosola kitoko na ye tobandi kosola tosololi mama abizela nano natala nano place batiela bino awa ya otiela bilamba nga kutu namonaki porte moko eza na bando tali yango pete nayeba ete nzoki eza place ya kotiela bilamba batia wana na entreka ya porte nde afongoli place yango azotala nga wana nde eza place wana vision
nabi o wana eza ni place otela bilamba abi batia place pour otela bilamba mbala moko na yoka ayebisi bato alobi bokota na moni ba mbinga mibale bazokota leka na moni bango bakota balate bateni mo badorte misu pe balata yango eza ya bleu elamba bleu likolo na pantalon bleu mingi badorte oyo basala pe baopération balata bateni wana ya bleu boye na pantalon nango balataki bo bambinga mibale leka bakoti ya be na bango bokota leka bakoti donc ye mwa mosana yaki na liboso asololi nanga na nga na yebi te mamu ya solaki nanga ale yenda ekoloba na bango de bango batikalaki na porte ndabi na bango bokota nde esika bayaki kokota bambinga mibale bakoti nga siko na le bazokota baoya pa na bango na bi obengeli nga nde badorter obengeli nga badorter bamopuna susu nkaki na lamukaki le na lamuki bango na kanti nga baza bata bien donc infirmière oyo mpe azongaki aza muta bien donc bandeko nzambe atalisaki kaka tellement butu mobimba nzambe aza nzambe bandeko na nga tellement butu mba namoni bainfirmière badorter namoni bango mabe na bundi na bango na kome komona lokwa infirmière nyonso aya osimbanga nazobanga ozomona naobanga te me nazotelemela ye donc nzambe ekotalisa ke bainfirmière nyonso te baya bandoki badorter nyonso te baza bandoki badorter nyonso te baza mabe ozomona donc eza na baoyo baza mabe eza pe na baoyo baza bien mpo nga namoni mpenza infirmière wana oyo ayaki wana asoli nanga epuis ange naloba nayebi te soki eza esprit na ye ou bien eza nzambe autizaki esprit na ye ou bien eza ange oyo alataki elongi na ye oyo ayaki kosala bongo nde sikoyo apres le naye kolamuka bongo abi ifale natikalaka na pongi natikalaka na vision mpo ezalaki na pongi te nga bifali natikalaka na vision mpo namona makambo ni badorter yango basali mpa na nga lokwa baza badorter seki bayi kotraite nga ya molimo badorter ya molimo me namonaki te eloko nini basalaki na nga bandeko leka nazoraisonne bongo mpona kozongisu na vision kozonga nazongi na vision namoni mwana mwasi wana ye asimbi serenge na ye mwana mwasi oyo abien infirmière wana oyo abien asimbi serenge na loboko epuis asimbi na kisi ayebisi nga lobi badorter bayaki awa batretaki yo me babosanaki kotia yo tonga oyo badorter bayaki awa batretaki yo me babosanaki kotia yo tonga oyo yango wana batindi ngai na ya kotia yo tonga oyo nga na bi abon alobi yo batindi nga na ya kotia yo tonga oyo nde siko infirmière wana oyo namoni aye kozonga su na esprit donc nazongi su na vision na nga mbala moko azongi aye na tonga na maboko alobi na nga badorter batretaki yo me babosanaki kotia yo tonga oyo yango batindi nga na kotia yo tonga oyo nga na bi bon abi nga bi probleme ya te mbala moko ayebisi nga alobi oyebisi tonga ngo eza ya nini nga na bi nayebi te abi na nga tonga oyo eza tonga ya homosexualité nga bi homosexualité na ndenge nini nga aza homosexualité nga aza homosexualité ndenge nini boka epesa nga tonga ya homosexualité mamo alobi aseki keke tobenga yango anti-homosexualité abi tobenga yango anti-homosexualité nga bi anti-homosexualité abi abi yango na ye kotia yo alobi na nga boye bandeko boyoka eza mpenza point makasi oyo nga nasaleli video oyo alobi na nga boye alobi na nga po na bahôpitali nyonso don na bopito bazokotia bato batonga mpo bato bakoma homosexuel ngabi ya bon do seke bakotia yango bana mikie abi te na mikolo basi mibali bazotia yango bana mikie bazotia mikolo bato nyonso abi bazotiaka bato batongana na bopito lokola na bopitali bazotiaka bato batonga
po bato bakoma homosexuel. Yango biso pe na batu na biso oyo bazobondela. Abi na batu na biso oyo baobondela. Biso pe bazotinda biso po totia bango anti-homosexualité. Kana bi bon, abi yango lokola yo oza na hôpital awa, yango foto tia tonga oya homosexualité po le bango bakolinga batia tonga wana ya homosexualité anti to tia tonga oya anti po bango le bakolinga batia tonga pona okoma homosexuel ekosimba te po ekuta anti na kati na nzoto nao. Kana bi comment ça nga kuta ta batenga tonga ngo na okoma homosexuel te? Na okoma homosexuel te na ndeni nga na ke koma homosexuel ayebisi nga boye. Alobi na nga omoni yo oza femme mariée oza na mobali nao. Ndengo koti hôpital boye. Bango siko bakozwa tonga wana batio tonga na ya homosexualité. Le yo ozonga na ndako obando ling santi su mobali note. Obanda ko sepela su na mobali na ote. Obanda ka so moni muninga no mwasi ozoka posa osanga na nzoto na muninga no mwasi. Bande kuna oyisa bino nzamba otalanga makambo ange wana ebisinga na hôpital. Alobi nanga okokoma so batio tonga wana okokoma susu na posa mobali na ote. Obando santi ka posa osanga na nzoto na muninga na mwasi. Abi makambo ba sala batu mikolo na hôpitali yangwana. Batongo bazotia batu. Bana mike mikolo basi mibali bazotia bango batongana. Abi me biso pe na batu na biso o bazosambela. En tout cas bazotinda biso. Nzamba bazotinda biso totia bango ba anti-homosexualité po bakoma ba homosexualité. Alobi nanga ba mikole koya, ba mbule koya kuna, ba homosexuel ba okoma ebele. Alobi boko mona mutu azalaki na libala. Azalaki na libala na ye, me alongwe na libala. Mwasi to mobali, mwasi abomi libala po akende kofanda na ye na muninga na ye mwasi. Abi bomona ngo esalama. Alobi mobali azalaki na mwasi na ye. Me kaka kota ki hôpital azwi tonga na bi po ba opesa ngo kaka na hôpital. Na moma o ba opesa ngo kaka na hôpital. Wana oya lobaki nanga. Abi soki batu na biso bakoti hôpital tozwa kotia bango anti. Po le ba otia tonga na ekuta anti homosexuel na kati na ye. Abi mibali ndenge moko bakotika basi na bango so bazwi tongana aotika mwasi ne akene kofanda na muninga na ye mobali po bazala ba homosexuel ndoka tonga wana mutu ezosala biloko wana na banzota bato. Yango wana nga na ekotiao okao awa batio tonga wana po eskuta anti na nzoto nao. Kabi na oka kisomo nga na tuninga bisiko okotiango wapi. Kaka na tonga oyo batia moni cho okoto pitande batika tonga mona lobokwa. Nga be otianga ka na tonga oyo ou bien okotia place msu yo moko tobola. Aesinga te na joko injecte yango na mai. Bomoni ba kopo wana mai batela batu na nini. Abi na ko injecte yango ka na mai oyo. Siko papa Didier abondelaki na mai moko ezaki na mulangi kuna bondelaki na mpe makasi ayele nga bondela nango nga pe na bondelaki na mai wana makasi na nde komelango na mai wana pe o bango bayaki kopesa nga soki eyeka na zwi yango na bondeli nango lisusu po emo pe na omelango mamole abi na otongo na kati ya mai o omelango na mai mamunga na biponi otongo na mai wana te po mai wana abi eza ndenge mo ba mai oyo abi obosani ke mai oyo bondelaki nango makasi alobi na suri moka kitoko abi mai oyo bondi poto na zwi mai wana simbi yango boye mona bonde na invoke makila na Yesu Masiya na mai wana o nazomela nazaki osala bongo bandeko nde ekosala ke ayebisinga alobi ke mai o na mai wana ezaka ndenge moko obondela makasi na mai o nazo ko injectant awa nde wana na vision ka na moni a injecter yango pe apesinga na zwi mai wana na bandi komelango na meli mai wana po na ekosusu nkanga na bi nzambe na nga na ekokamwa nga na bi bato bazosala nde boye
naokaki somo makambo oyo elekaki l'air wana toza na tongo toye kokoma vers ba 14h docteur ayaka te aye pardon na tongo wana kaka vers ba 8h mutu aye kozwanga makila be kosalanga prise de sang po ndenge docteur alobaki bazwinga makila na tongo wana vers ba 8h toye kokoma ba 14h cardiologue aleki te tokomi 14h nde wana samedi wana makambo ezoleka samedi tokomi 14h bandeko na nga namoni docteur wana aye le docteur aye docteur ayebisi nga nini docteur alobi na nga ke eza combien de minutes ekomi tokoma 14h docteur alobi na nga bandeko to bolimbisi nakende na deuxième vidéo oyo na otia numéro 1 wana na otia numéro 2 donc tali oyo tala pe oyo wana nasukisa makambo mosusu oyo namonaki na hôpital wana oyo elekaki po soki natiango plus de 1 heure etéléchargera ewumelaka en tout cas nzambe amona moko na moko bolandanga oyo na otia numéro 1 wana na otia numéro 2 tokutani na vidéo oyo ezoya merci.